bino balandi nyonso oyo mesana kolanda chaîne na bino ya malamu ya kitoko oyo ezokotisa bino baactualité ya makasi epe ekotisa bino makambo moko ya bien panza toleka TV lelo toyeli lisusu na actualité mosusu biso tobaka tokimaka mbangu toujours na nsima baactualité makambo ezoleka mikolo ngai na bino toyebi napesi bino na mbote baabone nyonso ya panza toleka TV bokontinue toujours kosabone bosabone ebele bokommente bavideo bopartage bolike botia bajeme et osala biso vraiment bien. Merci pour bozosala en prochaine na bino ezotalama vraiment napesi bino merci pour biso tosala rende bino so bino boite tosala banani donc merci na bino napesi lelo na une actualité moko ya munene oyo ezoleka lelo ya liwa ndeko na biso Mélodie autre kotika biso paix en son âme nzambe vraiment a réconforté famille na ye oyo perdre mwasi munene star asepelisa biso na bino na Congo o Mélodie vraiment auto fait famille na tu perdre biso to perdre artiste moko munene vraiment nzambe asa la grâce apesa biso kaka kimia famille pesa na kimia na actualité na ngo lelo toyo komona na liwa Mélodie makambo ya njo bima tomona na liwa Diane makambo bimaki pourquoi kana liwa ba artiste makambo ezo bima parce que lelo makambo bimi ya Mélodie ya yena mamisa que bawela mobali soit disant que ende bazo ko interpréter que mamisa botela Mélodie libal mobali or que en réalité eza bongote. Ils ont vraiment bon côté biso to meka mo kota mona ba source to vu vraiment vrai verso ya likambo wana ndenge nini c'est pas ça qui likambo ya Mami Sala Mélodie eza que Mami Sala Mélodie bazaki vraiment ma meilleure amie baki ba camarade balingana ki vraiment bando tembo la bomi balé bazaki vraiment ma meilleure amie et à cause ça là que Mami Sala ki nanda kunae azo futela et puis Mélodie azoki moins difficulté muke côté ya ndako nde ya kosenga sœur na mamisa a pesa place au vanda mamisa pe aboya kite apesa ki Mélodie bisika ya ovanda et ça vraiment soni makasi ya biso ba congolais poto mona rara ba fina biso mama théâtre mambazo sala et ça soni te peut-être monde de théâtre comme le monde ba ndumba monde ba musinzo. Hein? Donc toujours comprendre et ça vraiment pas si batata toi ce modèle te donner zaki pena 14 ba maboki ya mama so mama bomengo ba linga ba li parti ba sikitoko mi makambo esala marate pourquoi lelo nde makambo eye makasi mami sa yako vande pa ya Mélodie na ovanda Mélodie ande ko Mélodie yako vande pa mami sa pardon na ovanda wana Mami saki na mobali na ye option toyebi azape auto kotika biso kala mingi te Gilles auto kotika biso kala mingi te vraiment ando vivre na ye ko vivre nene bando vivre wana babotaki baboti mwana tango mobala mamisa yo ya aza jika auti poto aye akuti ndako mamisa zoki zaki tellement muke habite ndako wana on vanda te na keva na flat mon ville tant que va na flat wana ville mamisa pa ndo kende ya mo alali azongi mingi ando za na ndako na ye après eleka mukolo mo bona tongo na o sœur na Mélodie ayebisi abino bo vanda ndako mona Mélodie hein Mélodie c'est non mamisa no bima no ki cop mo boye non ya mamisa pa bisava oko umete ponga pe no bima no ki papa mwana ngai yo ifo otika na mwana Mélodie pa kei tanga kei na okende wana nde orke akenda nde kuna na flat place mobala mamisa zalaki mamisa pe tanga avandi na ozela muninga zo ya te umela ki vraiment aye okende siko kuna habite na tikara mwana na kena okuna no kina kezombo wa miliki ya mwana esilaki tanga ke kuna nde akekuta mwasi mobali na yena na Mélodie autotika biso na mbetu alors ça qui vraiment bien te ça qui va tirer mawana et arriver ku ba tout avec il paraît que mami ça ça qui même na crise non mona muninga na ye asali bloka bongo allez de va potana qui va pekisi et puis
mamisa zonga mélodie zonga so ndoka mamisa te akenda katini ba ozole biloko nde mobali wana mbala mamisa ayozola mélodie ndako. Après quelque temps mbala mamisa on peut ko bayine mélodie baye ko boyana na bango yango mélodie na soni wana akenda ko vana na Brazzaville là longo Brazzaville ndayo ki ponte no ndaki akisiko kufela kuna. Mais tout le monde va te commenter ba nini ba ça ba nini que non ba analyse na bango ote même c'est ta bote qui mélodie mobile or que réalité est à bon ote c'est ça qui me nina beza qui de qu'on tout cette mélodie faut ba likambu clair mais ngana on regretter mingi pona ba tne ça théâtre bossa soni mambo esa la makato tout le monde est sous bobo ako mana moi si ya de Londres comment expliquer moi ça qui moi ça muninga ta so ba boyana oko linge poani peut-être ba la vraie soni donc mon tête comme monde a mosinjo donc ba on ba monde ba choiter balingaka ba choix ba ninga bazolinga so amoni moi ça muninga nde ya sepel nayi amoni mobala muninga nde ya sepel nayi donc ils ont ça vraiment soni makasi ils ont ça la soni peut-être bo ça la vraie soni beaucoup mon peut-être comme ça beaucoup mon ça la pour les tout blanc mi couser pour tout monde bino kande bozali to ebité so do chelo ko mkuso teli sinjoto do yoka ande star tout le monde ba star ali banda ba ini et d'autant de bazata vi bazana mais bino tout le monde en oté est-ce que autant la mutu kande bi que ça bien tout au loin mwanda ko moya 200 oza bien peut-être bo ça soni beaucoup théâtre comme il parle ko mo ya soni habité so ba président na bino ba papa masumu ba mona ba makambo peut-être ba rankine komi trop babi liste eza tellement moulai mambo ezali makambo pene eza na monde à théâtre babi na sima nango ba liste ezo bimebele bele botika osali ndeko mamisa o esa kufi atiki biso esesili tokunda e pona to to so na mabele te nzamba sa grâce azonga na mabele totika so luka ba mabele bele tout tika po bolibo sali ndesko mamisa tango ba oyana fête oyana matanga wana koma ke no boena boy non tout tika bloko wana o ese leki monde tete ko monde moko ya soni makasi ko monde moko ya soni batata ko bata soni donc nga unena na préférant na ngana talenta Nigeria ke théâtre na préférant na po bino pena boza sous modèle T ko simbo bakisi kaka bino ko sala ba bêtise kaka bino ko ke donc beaucoup to so comprendre banani bazabi bolimbi sanga nko boy ko excuser nga biso to bana kin poto o monango so yebi ko sala no yango te mi bimi site na lobi nanga na yote mais ba occuper vidéo oyo ba baza concerné na makambo c'est bi ki na sala ngo c'est que libango na bambezu yo so bi sala no yango te dans vano kimia poto bi ke parmi pe bino msupe ya bien bazali obi basala mosala mapi malamu bazali moto tanga bakombo ba ezati mais ba oba osala mabe en tout cas esa biso soni tout monde la richesse ya ki abi ke théâtre eza monde mo alors a cacher ki ba vérité mais bino tout beauté mais ki la richesse so le total mambezo le tozo ka na raison que la richesse a na raison na emamba lobaki que théâtre peut-être et un monde bandumba ya ba mosinjo bolinga bana mikie la richesse lobaki yango ozomona est-ce que l'homme taro tapé moi na bike qui est koltala que au ça théâtre non parce que binabi ke bino mingi bozana modèle na bino ba idole na bino ezemba maman ba linga ba papa kwedi est-ce que bino pe lelo mutu pa ko ba ke idole na ngeza intel ntoko ba ke idole inga pe na modèle na ngape idole na nga eza intel na mutu boete pour ça moi passe eza vraiment passe ya passe vous posez ce modèle ti en tout cas batata beau changer bozo kufa pe belé et comme ko beli muki okufi bozo bateke to lukata lunga nzambe to se repentir na ndenga sur bozo repentance moko sincère bo pe na pasteur de la foi na kata théâtre na teso amona makambe bia mona ngote bwana pasteur mobimba en tout cas eza soni makasi bata théâtre bo bongisa to linga bino to ba congolais mais esa biso soni boyo ko mboka la biso soni makasi na makambino ko mosala wana vraiment pour na kanga parenthèse ndeko la biso Diane na kota na ebi ki na saki émission concernant ndeko la biso Karine Mokonzi la baronne to saki émission pour na ye
tolobaki mais je pense que l'émission tofinga Karine te pour nabi ke bato mususu ba comprendre ba nasima nabi ke bato ba se ba commentaire bato ba bolinga mino Karine te bokosi bato ba sali ba j'aime ndi balinga Karine pour ça tali bien la vidéo to sali to fingi Karine te to critiquer Karine te to sali ka analyse to sali to tunika mituna mais to mona ba commentaire bato mususu bon na ete so bo comprendre mamna nasima be to ndenge nini. Vraiment, bato ba comprendre ndé moi bien en tout cas na sepeli makasi bambote na bino bato ba ke oh Karine boy Karine komboka ya Karine aza star donc yo longola komba Karine mnoko bato te po aza star ko ça la analyse à mutu ete ka faut yeba mutu faut ka oza son denité Karine aza star atobete ko lobelaka kombo na yo ce que yo oyebi soko za na Karine mutu sali commentaire so za na Karine ce que au niveau Karine te. Pour Karine aza mwaso ayebani toko boya yango to ko ignora honte aza star na poto ayebani na kin pa ayebani mwanda vous comprendre mais tozo loba to lobela Karine mokonzi poto mona zuize biso surtout biso to beta maboko to sepela fort na zema Karine na obota Karine na libala Karine to sepela fort et ça biso vrai bien pour Karine afinga ma trop ba pesa ka ba chance belé na loba quand même na émission na ngai ba pesa ka ba chance te. Mais le lundi masali quand même grâce a commis au azali sika commis pour babaki ne aroke poto te Karine akenda poto balobé na e oza mukanda te Karine azo mukanda balobé na Karine obala te Karine ba azu mobali babek na Karine obota te lo Karine aza azim siko photo lobelango kaka ba mama la Chine photo lobelango wana za la baron to sepela makasi bato ba kusali ba commentaire ba ngamba buzo ba en tout cas to landa binote même so Karine mokonzi mo ki nin to sala ki pozo tala mala ninga mukete zo tala ma vraiment izo tala ma depuis que ba chinois pe ba tala belé ate mo so ko ba te ba finginga te donc yo mto sali commentaire en tout cas et ça abso ni chaud ni froid donc vandara na ndenge o sali ndenge o réfléchir ma be quoi ndenge yo ko na sima ma be donc yo vandaka la ndenge wana biso to landa mi bato nga bato ba raisonnaka avant ça moi commentaire o raisonner tali période qui pena bien après o sali commentaire vraiment wana na suki wana pour bato sali commentaire to zela programme ya corps ndeko la biso e bima tozanga te ko sa analyse sur yango mais to tika molimo ndeko sepe mala kimia tokutani mbala sima mbote na bino bato nyonso obolanda on a pesi bino déjà ba merci avant pour bozo landa bozo partager donc ezo talama et ça langa plusieurs vraiment tokutani numéro sima soki nzambo très toujours en vie tokutani toujours numéro sima oza panza to leka TV la senga ka toujours bo s'abonner et belé tala posa ba abonner mata et ba abonner pe ba mata makasi bo mata bo s'abonner belé oza panza to leka TV surtout biso to panza pe to leki donc ese mino on serait héros na sima et tali bisoté donc tokutani mbala sima ciao.